problème nangai po bomo nanga na ya wana kati netanda pona koloba bayo balandaka émission ya 16 années là tata moko abetaka musique ya kanabana mibale ya mike oyo abetaka nzete yeoyo oyo avandaka azaki na triko ya moke ya pembe yeoyo pona koyawa mwana oyo abelaki makasi tango ya beli makasi papa journaliste na silisi biloko na ndako pona koteka azaki ba chaîne na nzoto bunda nzamba okelinga mawa chaîne elongwi pona kosalisa eli susu papa journaliste moye ya kosalisa ezangi ngai pona boye lisusu ya papa journaliste miso na ngai eza kotala lisusu te oyo esili kokufa oyo papa journaliste etikali ndambo kaka yekenda pona bozanga ya kosalisa yango pona kolanda kaka mwana wana bazali ba Congo avenir bango oyo bano monaki ezala braza ezala na poto na baternete bazo mona bango yo me baza ata na eloko moko te na vie na bango jusqu'à ce que na souffrir mingi na mwana oyo pe vie ezali malamu te ngai moko miso ekei vie ya moto ezala kana miso papa journaliste bongo na kosalisa lisusu ndenge nini biloko pesi na ndako na koteka azai kosenga na baimboka bana ya Congo oyo ezali Congo avenir bana oyo balakisami bango mpona kotombola nkita ya Congo na kote ya musique bapolo kamba bampaka wendo bapapa grand calais docteur Nico nyonso ba Franco bombenga nyonso ba Johnny Bokelo nyonso bano bakamati bango na koko na bango Mamadou Seyenga wayembaki na banza kinshari na ngai moko nzokande sheri ya bambanda yeo bango nyonso tosiko la bango banzembo wana mais lokola komi boy nazali kosenga epa na chef de l'état président na biso ya mboka papa Félix papa Chilombo papa Fati Beton tala likambo oyo kitana oyo yango ya bana bakoko na bakotombola musique bango oyo akomi pe boye ngai papa moye ezali lisusu te oyo vie ezali lisusu malamu te botika nga be bongo te yango oyo nga na yei kosenga lisungi ya mawa na motema na Nzambe kobanda mama Denise mama Congo kokita ba mama nyonso na longoli mama moko te papa na ngai nyonso na longoli na hotel na komo na Nzambe bokonzo tukute pa na Nzambe apesi bino alors na ye kosenga lisungi epai na Congo avenir ngai moko pe oyo misote oya kobongisa Congo avenir ebongi tosala moto nyonso ata mwana tala bangoy o tabuli ya tiki bongo lelo boye banzembo wana bango nde bakamati bongo na sengi lisungi pa na bino ko banda mokonzi ya mboka Nzamba tuta bino mitema papa Jean-Pierre Bomba président national biso MLC papa otika ngai te botika ngai te oyo kelanga mawa nazali kotala mususu kuna papa Kilowan nazali kotala kuna papa Abedacho nazali kotala kuna mais heureusement Mr. Saïd Susute boyo kelanga mawa na poni moto te braza na poni moto te boyo kelanga mawa nesika wana pona Congo avenir kuna bazalaki oyo mbula libuana ndambo oyo mbula sambo te lelo yo boye eloko ya malonga te bongo boyo kelanga mawa wana te bo bamona bango na bapoto internet nyonso est-ce que likambo yo bozo komo ezana mawa te nazo senga lisungi na motema ya mawa ba mama bino bato babotaka mama Denise kokita bande kona nyonso ba mama Lowando Deborah bino nyonso na sengi moto moko te mama nyonso ezala ko Nigeria ezala Brazza na sengi ba mama Sandali boya zemi o Nikoloba Sanzali boya zemi wana obimisinga wana ezali pasi aliwa na pesi omelesi mama tala bangoy oyo kelanga mawa na zaina mingi ya koloba te oyo kelanga mawa na kopesa bino kombo na ngai Bayo Denis zena carte électeur na ngai kombo na ngai Bayo Denis kombo na oyo Bayo Moïse Christian kombo na oyo Bayo Bokese Jérémie na kopesa bino numéro ya téléphone
Numéro à Liboso 084 32 00 119. Yami Balin 083 20 78 018. Yami Sat on a kotika te pour na Vodacom 082 30 36 574. On a ba numéro na ngai. Etambolinde mboka mama. Bakaya kiende na cheke. Denge nini bayo kana o se matata. Mabada tokoyo kaka mabadi zalilingi mosusu. Ozembo bazala kana ngo. Lokola Jose na China. Seki simboka muso. Namoni baso wela China na kwea baraka o. Nakumine kisasa. Oh, leo makambo. Pakoko na jeke bawera mbongo. Bisole loto gaye basi. Sesa nila wana. Kongo lipanda. Bisole loyo to gaye momekano kata. Sana kutuna. Sana kutuna kaera motema enanga. Anako kamwaka denge nini na ningio. Anako yebisa ifamina yo baye baye. Nini yosale na motema. Motakufa kaboye. Oyo yangana yo ekomi ya dipoma. Soki ba moninga eba mwaba so bakamwe. Parako yebisa ena bato po baye baye. Tango bazwa kaya bambo. Wana bakomi kobo ya baninga. Tale loko oyo nalakisi bana na bino. Eloko oyo nalakisi boyo kama. Yo kamingongo wana. Ekendo beboye.